gauche te droite te zalawa wapi na katia visionnewstv.com so lingozwa info ya artiste congolais to africain mobimba zalawa télécommande ezalaboy koza pété balobi olingozwa info ya kabose ya kotumba ya kobia l'homme des aralaha des vortissants monteurs des choses des boma ya kolembola papa kimanda kwe akota ki mario papa sundola bana alanda elenge mfumbwa awa et sans oublier bienvenue sur www.visionnewstv.com, la solution à tout nulle part ailleurs. Ça se passe qu'ici, comme je dis plusieurs fois, le savoir ne ment pas. Je suis dans la joie de vous recevoir, mon pote de tous les jours, de tous les temps que vous connaissez bien. Si je parle mon pote de tous les temps, de tous les jours, c'est qui? Alors, avec notre émission, le parcours des musiciens. Donc, cette émission, c'est juste pour savoir la biographie et le parcours des musiciens. Donc, Tozali Awa, Tozaza n'a pas concept, il y a des missions et belé. Pour tout y parcours, il y a des musiciens. Alors, mon invité d'aujourd'hui, vous allez savoir c'est qui. Quand je parle, mon pote de tous les jours, de tous les temps, les mecs d'ici, c'est les Zino. Tellement na luga qui est trop, azo kanate, mikolo a bunga ki nano, na évite a bunga ki pourquoi. Alors, Lelo Tozana, c'est les Zino, mecs d'ici. On va parler de son parcours musical. Il y a c'est les Zino. Tout vient, c'est les Zino. C'est les Zino à Beta Wapi. Et Lelo avant comme un mec d'ici, Multi Voice, Abimela Wap, Boeba parcours, il y a ces les mec d'ici, na vrai combo nae, Boebelango, Lelo. Alors vraiment, je suis dans la joie. Je vais saluer quand même la personne qui fait ma fierté, Djinobeli Couture. Dengato le consommant africain, consommant congolais. Donc vraiment, Djinobeli Couture, mec d'ici, azo réclamé, Banda. Alobaki bilamba ngoti lelo yo ezo kanate Djinobeli Couture koyokisa biso sonité po talaka yo batika yo vana na ngwene na. Alors je vais saluer aussi à Mami Chimbalanga na Suisse, Montasimi staff à Suisse, bango batalaka c'est les gens mec d'ici tous les jours. Tant na yebse no ya melo mec d'ici a CPLB yebse na talaka tous les jours à ressentir Mami Chimbalanga aux arts CP. Alors sans plus tarder, vraiment je vais demander à la régie derrière la caméra de me balancer mon invité d'aujourd'hui, c'est les gens mec d'ici, mais c'est Serge. Merci. Mec d'ici. Ouais. En bonjour, personne, mec, je suis là. Ça fait longtemps, mec, d'ici aux autres, qu'est-ce qui ne va pas? Non, bonjour d'abord. Ouais. Bonjour. Normalement, on a un parcours de musique, donc on respecte ma question. On va répondre. Ok, merci. Mec d'ici, émission Lelo, ça parle plus de la musique. Il n'y a pas de problème. De la musique, donc c'est-à-dire que nos carrières de la musique qui était, c'est pas la musique d'aujourd'hui. Bon, c'est pas grave. On parle de la musique, donc pas biographie d'aujourd'hui. Bon, biographie, il y a musique vraiment. Il y a musique, il y a biso, parcours, il y a musique. La preuve année au moment qui na yambaki collègue na yo mususu nani Emilia Elias na yambaki attention. Wana za vrai musicien. Nayambaki pe un grand chanteur, c'est un artiste engagé aussi parce qu'il a Lobela Mamba Congo. Nayambaki pe Serge Mabiala. Oui, grand chanteur aussi. Voilà, donc grand chanteur on a ndimaka. Exactement. O bayemba musique o lelo ti on a bakulutu bazara pina donc so azo yo kané Serge Mabiala. Azo ka Serge Mabiala mona bina Serge Mabiala chanteur. So bazo ke mele ça le parcours. Voilà. Des fois terre ngana te pona komisa bango be ngana ndimaka oyo baza bandimami. Voilà. Nandimaka te bao baza bandimami te ba venturier. Voilà. OK. Mec d'ici, c'est les Zino. Qui est c'est les Zino? Pesa biso biographie, il y a c'est les Zino. Avant un kokoma na Wenge, il y a El Paris. C'est ça non? Wenge a marié pour El Paris. El Paris. Voilà, c'est les Zino. Le grand voilà. Le père spirituel. Voilà. Marie-Paul Roi Soleil. Expliquez biso c'est les Zino a Wuta Wapi a Beta na ba mouvement ni ti a kokoma na Wenge El Paris ti a kokota pe poto. Ti a comme artiste engagé. Mec d'ici. Artiste engagé international. Voilà. Donc c'est les Zino, ce qui vient de nom Serge. Ce qui vient de nom Serge, c'est les Zino. C'est les Zino. Et ça, quand a biso abota papa na ngai. En tout cas, on a regretté été tiré le poids kufa. A beaucoup la trop koko wana. Comme on est là, koko ntsaka. Koko ntsaka, les prévenir petite sœur na ngamo pe na famille comme ntsaka.
Vous comprenez? Donc koko na biso wana bota papa na biso. Parce que koko na biso na ngana koko ne liboso. Donc na kombo ya mobali na ye. Donc koko na biso mobali. Kombo na ki Diamant Lembe. De open comme so moninga pe na nzela go benga no pe Diamant Lembe. So benga Diamant Lembe na ngela sa kolia malembe. Kolia malembe donc so biaka malembe. Mbangu te. Mbangu pema. Tant zo luka ke o luka batu makambo et puis koko na biso na kinganga. Na lo bango vérité mukimbe yebi. Koko na biso ke grand féticheur ya osakana te. O abosa ni Diamant Lembe tuna batu to ko yamba partout nde batalanga ba yebi yango. Koko na biso za nganga za voyant. Ouais. Eza sorcellerie na ndenga magique. Ouais. Donc yango na biso to bato mo ba intouchable. Ozo ba to bato mo intouchable. Koko na biso ba biloko o ya tikila biso. Ponga na koza na koti likofi na poche. Tana obima bo so na occasion na beti yango. Ozo ba faut sentir maintenant que na beti yango. Kao. Et puis to za bato ba simba biso pa pambate. Pour du côté mère na biso to ba teke. To ba teke bambanza manteke. Comprendre? To ape moi ba umbu biso ba kolo Kinshasa. Do yo ebi ma na zoloba. Do biso ba simba biso te so simbi biso. So zo finga na salio mabete o yeneti o beta ngabi o sa sonde nini yebisa mo mutasuka na o beta no bato. Mais mutasuka o beti ngai. So bongo ba secret makamo abotu na roi soleil milbi. Botu na mo roi soleil a chicha belesi. Donc mutu o meki ko simba neti o simbi. Mutu no ya liboyo o ya suka bando bana ko beta batu. Comprendre? Donc atoza muta makasi atoza nani. Mais muta suko o soko meki ko tout chaque c'est les zino ya suka ya ngwana. O banda maladi cho kende. Après côté donc sikoyo koko na biso ano repérer mobali ndenga ko fa epa nanga. Epa na yo référence. Donc ana ko kebenga abana ko benga Serge te. O benga Serge ya ko suka pour ya ro bana de Congo. Ah Serge ndayubila. Akoka Serge ndayubila akokate. Oui ba koko ba langage ba koko et ça va tam susu ya ndenge moto na linga même pas prononciation voilà. Bon sikoyo biso ba Serge po ba Serge ba za ba Gino ba Sergino. Ozo ba tala bise uti ya ba Serge ba Gino ba Sergino ba diminutif na ngo ba diminutif voilà. Mais nga koko na biso mtapesa kombo lelo c'est les zino. Po banako bana quartier ba benga Sergino. Ya zo ko benga Sergino. Ah ba Celestino Celestino ndayubila. Celestino. Ozo comprendre. Donc sikoyo ko na biso mtapesa nga kombo ya Celestino. Sikoyo à l'époque dans la vie on dit que l'ingratitude ne paye pas. L'ingratitude est plus que la sorcellerie. Donc moi je pas dans toute ma biographie je vais pas être ingrat. Je vais parler toute la vérité, rien que la vérité. Vous voyez bien la vérité. Donc sikoyo tant qu'on a bien c'est les zino quartier mo matata obeta bana c'est les zino. So kombo bo so pesa ngakanda. Menga ko mona Sergino ne ba benga se. So benga Celestino na landio. Na no ba mabanga ti bo ko tenga pardon. Oh. Na zaki bongo. Ti le mon mais comme mon frère. Ils en fait bien. Celestino oh. Ti na classe kombo na ngabelo ba botela ngabelo. Serge Bungi. E Bungi ba benga la ba maître école Celestino. O na no beta ponga na no beta pe ba le danger. Na no beta na cheka bi Celestino. Yango lelo terrain mo za côté na biso. So ba bien ngo ekili boso wana bien ngo 5 ololo mais nga tellement na no beta bale wana na rocha ba bi wana trop na no fa na rocha ermo ba répétition na orchestre manzanza place wana lelo na boulevard Luemba arrêt et koma wana ba benga ngo Sele Zino oh place na ngai wana mais c'est bien ça soki bato wa le kadongo mona pena taxi bi na changu na njili go so tout le monde na njili tout ba po ba na njili ba deux sortes ba trois sortes ba quatre sortes ba na njili mususu ba yako ya na bana njiri musu ba bota ma muko na to sala liste mikolo ah bon na sala liste ya bana njiri tu ba bota bana njiri na lo bana changu te po na ibi mapango tu ya changu te mais na ibi mapango tu ya quartier 1 ti na quartier 13 na ibi yango o so comprendre donc ngana vraiment na njiri na bota mina na Liège na koli na njiri na bota na Liège na Belgique po biso père na biso mwasi na ye mama na biso wana okebota biso mingi na Belgique seri wana papa za professeur ya
une école belge. Il y a El Zahir. Après ça, pour faire une chose, dernier professeur, il y a mathématicien, un grand mathématicien. Ba yebi. Ce que tout ni bateau attend ça, basé belé. Ba autant na habitation na zokosa. Attend ça, ba élève ne basé belé. Attend ça na bon somi. Premier professeur, il y a premier professeur enseignant na institut Bonsomi P12. C'est là ba père Crook. Nga za mwana basango nga ndina zabo. Basango tu ba père Zabalo, ba père Crook, ba père Lekui. Père, premier professeur. Alors, mec d'ici, tu continues. Donc, on continue. Oui. Si quoi, et ça, dans le quartier, pour y tourner musicalement. Je pourrais te parler de ma vie aussi, mais ça rentre musicalement. Voilà. C'est les hymnes dans le quartier. Après, na orchestre moko répétera na quartier na biso. Orchestre ngoni comme on a Yoka Shock. Ba ene ya orchestre wana ezalaki fondateur na onga na yebi comme ni mana mamona rasta mo aloba na ba internet bo mona papa leki note bon aza papa leki na nena so cousin do loba na ti aza papa leki papa leki meki papa leki ibe ngara ibe na ngata papa leki me ba ki ba mikolo ba yeba ni ba famille élargie vous comprendre donc après sikoyo orchestre ne répétera pas vieux fondao pas ba John pas ba papi nani masalangwa mécanicien comment mécanicien na France papi mécanicien comprendre oya pas ba John Lob pas ba vieux so Apache ba vieux Tao Minkanda et pas ba papa na Mike Lovalova na pesi mbote bisiko za de wande ko na mtako saka yote wande ko na ngai to kolino place moko Mike Lovalova oyo nani abwaka ki jour nani kabose Mike Lovalova za nende ko na ngapenda et ya za penda donc moni za leki na ngai leki ya masa na nga papi donc masa na ngai na solo li bango lelo donc ba répéter wana yo kaka lolango seri bande kangara sabako bolingo ya ngara yo ekomi lakala libata melingu mara na yo kaka ba yimba na kitoko c'est loin ba manda na ba babia bazo répéter na ba obe makusa na vie na ngai solubaka en tout cas bato wana faut yamba bango parce que baza pe na ba parcours d'accord il y a pas de problème vous comprendre donc Yoka Shock ngekuta na yena Yoka Shock na tala bango sekonde na ki bogar na ko la bogar dimi comprendre bano bendi na boule net pecho ça bien mais ce ko ngala boule tela ya ka pour tala répétition na uta na classe parce que ngala ki kwanga ngu bena yo sakana te ti le na yebike na zu diplôme na yepe na diplôme na ngo mona ngo vous comprendre na j'ai diplôme na ndenga awa donc na zo pe na pe diplômé d'état D6 mais na za technicien na za électricien bon obike na ya et on peut s'en rappeler donc na comme ko fanatique orchestre wana danger na comme fanatique ya Yoka Shock pour ça qui orchestre le plus connu ya njili ya changu à part tambour le valois donc na Yoka Shock après Yoka Shock on a nomona ya briller pe muke ya ki ba nini yo c'est ça musique c'est ça musique hein monte voilà c'est ça musique bon on a bien que c'est ça musique na ba kese ya kebele bo kese neti ba Shock bato ya kisima po botama ki po mudaki soliste ya Yoka Shock ya ki nani Obe Makusa za en vie aza pe na France mo ko so pe moeza ya mbaye pour na mona ba bima te ba za la pe vraiment de tout ça là mi ça za bongo d'accord vous comprendre si kobeta ti manda ayoke na ye manda ana obeta me biso avant kota nanu nga kina ka fanati na landa ba manda na olanda ba solo ba ne ba zo beta ba lever les doigts ba grand mouvement tina mo bo na ye mona ke na ndenga ba su manda ke na ye wenge wana nga fanatiki nanu na zo lo bango bien manda ke wenge babia atikali mo me babia ga ine ga muda désordre Ermokaza na été puis na yo massa mo bana oyemba comme une sketch ana simba na pesi mbote bisiko za sketch simba na Luanda na yebi po batu musupu alo baka kombo mutu amona yo loko za mec bisi olo ba kombo mutu te mais moi général na logote et na organiser na ngape logote mais na olo ba kombo massa to évoluer na ye ana na zo beta ndenga na yako kuta ye na Yoka Shock akina massa mo susu aki moi vient dans âge comme Charlie Botano et Manette Carlito danger
Si on a la place dans le côté là, tu viens dans le solo baka. Pas dans le siège social. Siège. Si on vient dans le banga raté, au banan na katala. Oh. Na katala côté là. Animateur en danger. Il y a d'autre part animation et arabien. On a animateur. Animateur en leki chanteur ou ya bandiga mbalamoko. Animateur voit négocier la terre. Tabadjula mbafti le baza. Ba vient dans nono munzulu baza. Ba tuwa ba tutu kaluji le baza. Ba Bill Clinton baza. Ba tuwa ba Bill Clinton makitosh na PC mbote place azali pour te évoluer pas na comprendre? Donc na bandi ki atala ko sérieux na to boa crime o tout na crime o yaki. Crime. To yo ka. Bikende. Ama akwere. Wala masala nga moko bo longo di Roma apena na PC mbote bisika zana akina voix gaillard comme ne mulongola. Aki mutabakase batabakase msito kama mona wa bakosa. Na bosa ni ko sérieux na mona boa ba va longwa ya. To akina vient na nga moko ya quartier 8. Na PCP mbote so azan ville na bisika komate. Kombo na e Denzu. De Montikile. Yem da dobo ba kridi buzo ko ta dobo ba kridi tellement voine ya ki boliti ngasko na yepa neti ba mo neti koko voilà ba yepa neti koko er mo na dobo neti nono munzuluku bikende wanwanga primisa bukama abuta malfi ona malfi vient na biso wa ko mo beta le na benda bilili vient na biso aza infirme boye azap na poto tonaki aya na ba poto ki na États-Unis parti par là. Il y a soliste à Benda Bilili. Il y a des solistes à Benda Bilili. Vous comprenez? Donc on y attend un danger. Et bikende bambakri aki belé. Et ma bakri on musuku na bossa ne on avait tombula lembo. Ayaya, ama atombule, ha? Danger. Na première atala ku ya njili mubimanga. Oh. Na njili atala ku zalate. Et puis après nga na komiko na mosala batala ku na zuma sala mo ntingi love. Na ko bossa na été. Ntingi love wana to kolle place moko. Donc ngata na kit bébé ba uti na Belgique, ba ye na nga ye ba bota mi na balabala ka ya biso. Wow. To kola place moko na ko bossa ntingi love place oza na pesi mbote so ko kufa so oza na ebité parce que ba diambo banda ko mela fo ba kufa. Mais boza rana vie. Voilà, OK. Webi na ebisi yo na bouger njili mais je reconnais na Erwana voilà 1987 89 hein 86 87 89 na obuaka dans animateur vous comprenez ko buaka ba na gamme donc muta forma ngai na makambo wana za vient na nga solubaka na opesa vient na nga vient kulunkumbe na opesa mbote place oza wana na se rappela super olobi azawa azalio na ko lukila yo ye mutaza maître na biso fondateur orchestre ki mana mamona soliste orchestre owe makusa mais muto bando ye kusabso musique biso tout eza solubaka place oza na pesi mbote malgré bokinga bosa ba moi ki jalousie soki ndeni bino mbosalanga mais na kamwaka so ba otuno bon ya lo ba na ye mais bato musu ndina lo ba na lo pe na yote ki jalousie yango na bi pe na yete ya donc voilà ça vient na faut respecter d'accord na respecter sikoyo okomo bwaka na komi go bwaka na yo bwaka waka na yo ko sok na tikali ka animateur oh noko ba masa msuba ko mo longwa babi akena ye ba chanteur bazoya mais ngala bi nga chanteur te nga ta animation titulaire na ko ma chef d'orchestre mais atala songa na zate ndure betate songa na zate nana obwa en tout cas ndure betate vraiment serimo pa na sarimo mo bulu mo na parler na biso na buta mo sa pera lik na biso mo po mankaka ko bar na nga wana ko bar na biso respect na sala mo systématique mo po ngapina na raso na bina na linga makambuti mais na loba vérité so na vérité na nga ya ona ganela so mdazo lukila ba problème so zo lukila ma muna ko signer o kama o yebate o so ba na signer ye na kimi patante na na yolo sikoyo wana ki atala ka na kimi yo ka shock na kimi yo ka shock ezangi animateur po pera lika yo lukala ba mbeli bani fa bare ngai po na beti momile comprendre na ki yolo tana comme na yolo na kuta na orchestre mo pona no fa na avenue université na le panga ba venir alka na panga ba venir alkos tala ga ozo comprendre ouais tana komi wana
nakuta na orchestre moko bana mombele bana yolo bana mompono bana kapela bana bakauka bana bayolo ezo bayebise lezina po balandaka ye na te wana siko na longwe siko njili na ye siko bova na ka mombele na yolo wana kapela tant na biso na grand nini grand pharmacie po aza pharmacienne aki na pharmacie mwa munene na wenza kapela wana biso wana oteka wana cousin nanga dilu toteka wana ozo bwana na pharmacie siko kuna sikoyo ndako ngoye ndango yesko za batalozi batanga ba sika tangi ya banini nga bina animateur yoga show nga fona continuer musique entamba mona no luka ka ba kote na kana master mo so Freddy na place akendate akipire masa na Suzanne la wana entamba mo bana biti fona luka bokesa ba kote na ko na okese mo ba répéter bien yoga chant na bi oh je vais danger go kwa orchestre mo répéter OK nini ekirilo ningisa ekirilo ningisa na mombele wana entamba mo na kenda wana na sala test mais na mona banga mona yolo nga mona njili ba yawa ba nini ndilo mikitisi kwa netika na mikiti te netika na mona bato na sali test ba oh kuna esa test na mama oyemba ko bwa ba krite na yembi na bwa kisu ba oh elemat na ko yemba ndio osaka wapi na bina na njili même ngona bana patante na biso na université na mombela ba bien bon entamba mo o no biya ka rep o banze mo tinga bino na ko manome kaka na be chanteur mo kune kone komre ya lengo soza na pese mbote tilelo na pese mbote en passant lengo na cover yo nga na yebaka mutambe maka ko orchestre ngo soliste mo to na beta ne bana kana yo ka shock abana bunga soka bungi bo weka na musique via musique na kin komre ya kitushka na yo mo na yekuna bi na ebi elema enta tushka bani na ndo baba nzemo bu simango bu père na sa ezonga père a ezonga na abizonga nda na zongi palette père ali ki calme kaka na zongi pa pour se prendre sur le pango gaya do ba père na ba mère to kola ndingwana ba père ali ba tante banini ba locataire comprendre enta ba mona zongi penjili tana zongi jina na kesiege tana kesiege bu Vieso lubaka vie na ngana vie Arsène azunga azongisinga suna masolo ifana zonga chanter abi boaka bakri na ni boaka su bakri wana bakri ti ba orchestre ko bota mebe mena nyata ba orchestre to ba zo ba fimbo ba véritable banka ba choc bantu ba zo ba fimbo ba ngoma ba yebi ba kosa na tenda wa ko bosa na CDZ na njili wana mubimba wa ezaka kindoki wana ya wa kindoki na ebisi yo ba mbala moko boye vie na solo baka akena te akemikiri te ake Nigeria ake luka via ke pe to tikali tellement aki mener de jeu via linga ngatro to tikana ba fitol te wana kuna bosani na minute wana ta na boka bakri na yoka shock na boka su bakri na bar moko mona ngande bende na bosani ngande bende nji ngai mu na bana wana na na ba aja ba 15 ba 16 ans na kenda antiki na boka su na ba bar la na sombe reno na ngai nga somba kar ma jeune na ba jeune nyoso tu ya njili ya ya ba musicien muta somba kar liboso ngai na mbongo wa musique ya micro oso comprendre ye bani ba témoin bazali ba vie wanduka ba témoin ba Michuri ba l'éclaireur Michuri ba vie na biso ba Yves Makambu ba Blanquis Makambu ba Kindo se bangala na Alain Simba ba patron voyou bango ba bato liboso o ba pesanga bilamba na sapat na mata na podium na yoka shock ba masa ya na bosa na bango te na ba bienvenue vangasele ba jina mamale alors mec ici na yoka shock après yoka shock mec ici pour te courir Nathan après yoka shock et comme on etikali ba vie na biso na ba koti nga fiti na ba vie ba koti nga fiti ba longwa kuna na kina masa nga mo azaki sirage masa ngo amona nga ebi na vedette ya quartier te ya zone na liga tout sur la bête ba forme ponga na ki danger na de fa forme
encore bana njili ngana ki danger personne a dit parler moi kuna na tongo na zawa bana njili musana bango ngwana musana bango te bana njili balingi ndi forme kasi na forme ya ko ba defa forme ya ko defa te parce que to na ba parisien belé ko defa te to bana ko so ngana bina na ko defa parce que na kina na no linga forme lelo ba s'appelle musu ba bota ma ya njili na kamwaka ba yebi ke wana mec d'ici à pardon na longo na yoka shock te yoka shock etikali na sundoli bango po so ba ka kena Nigeria na kutana masala nga mona na sire na Sainte Thérèse wana commune ya Jean Didier ngabi wana zakaka na mbongo na ngaka na wala na nimero na bar attaque animateur na bar DJ donc DJ na tchaka musique DJ wana na banda wana ba aja ba 15 ans kala mutu to ebinga DJ ba DJ musu na mona lelo ba na ba DJ te mais bazalanga ba DJ ndenge nzambalingi ça c'est vraiment un vrai parcours ndeto zoba biographie ba musicien na ba émission na biso bo bano landa na bando benda DJ na nima na bende na nima na ngane bende moko nani yoka shoke tika na nkuna na yaka na ngasute ti masa na bisinga masa yo to mo yemba danger obwaka ngabi tenga na bwaka ngabi ta yemba kapita sala ka ba akapela ba jela ngaba akapela na banda ngokala na nena na sala on na sala mota na faire ngana yiba sala 51 comprendre menga pina na banda ba jewa na kala ozo comprendre ndeko na ngai timba la moko banini masa na Jean Didier akina nzemo nemo banza kanga atama kani moko ngani ngolo nguzalema wala na wikizolema sokyo boyingai nakokufana banseri wana masa wana we mane de Marie Paul bo meza sire akipane bela mambo yemba te mais grand chanteur ozo bwana ti abina ya to sa orchestre ngabi yo sire ngara to sa orchestre yo agate tibote ngabi ngayo sire sura nga sapato to suka wana enta mamora na o libéré pe bien enta mamora nini ona bi muto abato sa orchestre buna nona mekana ba guitariste na bi bon guitariste seri wana ko ngana ole kadana bakaribu na ole na wana pire vient na seri wana Zakari babaso na yaka na parler to lambile ba tomso to sombile kwanga Zakari kako soko tuniye na kibo moto azonga moto aloba wana petit na ngana o edenga ba mabele odike siro ba jeune talent tamba ba ozo comprendre ntamba moko ba esali nini esalike masa wana na ndimi to sa orchestre on komona on succès et bende donc bar ngande bende orchestre nango succès bende tunanga ko nzamba yebi nga sala bana masa na sire na bino yo sala sirage na yo mais yaka répétition mais ya fondateur qui na ba fondateur te nga fondateur bino balé na ye te nga fondateur pona boyaka après na bengi ba guitariste na bi bo chanteur na bi na bengi donc za ko fondateur cofondateur Jean Didier Place aux na pêché mbote so akenda na écoute na na master mo lobby na tuni na bibi bisika komate enta cofondateur muso master na mo ya kacheri ya mutamakasi bo nani oyo Pichulo Mboto ayego ya enta master na ngame mo pas so signer nga oki mape bani me mutamakasi na yemba te yeka sécurité voilà cofondateur enta master mo bo ya ki master wana ya sire Jesus masa ngoko mene ki José Likalako ayo na zamwa na kitambo mais na njira no na pas vient na banga no futi na 13 après mec d'ici rapide non yo lo bana ke rapide mais faut expliquer ndenge ça biographie mais zo zo succès bende bano zo ba contrat pour orchestre comme dans succès bende bar et kinga de bende ta nini sponsorisé na ba brandi mana ba ni brandi tanga na beta musique kuna DJ kuna directement nga donc na lekin ba mo orchestre njili wenge ya njili yangu na no panza orchestre so na ina répétition na zui batu na kena ba ba masa msuku to wana ba na ba poto ba net ba nani digital auta na orchestre na ba bon ba masa na ba musicien na ba ze belé ba jani akosili makambo te ajani azamu na njili te airport na yoka baloba trop o azamu na njili ajana ka mwana njili ta mwana mombele so na matete ayaka na c'est ça musique akoya ana ko ya Peter mo ba musicien na ngalo ba wanga ko wanga na ngona tina te musicien na ngalo la FBI o ya petit na ngala linga ke to aloba pe auta pa nga FBI na kanto yebiye abeta pa waze quoi petit na ngai nani oyo comme ne ko te na ngao benge fiston
nani oyo J3 J3 petit nanga ouais ba petit nanga ba Jos bien na beta na orchestre nanga te mama no ya otala répétition ba petit nanga ba G5 ba no ya otala ba répétition donc ba belé diamant vert moi na ngai pe na wana ngam la sala e diamant vert pour uta pas Blaise Bula ba petit nanga belé ba mirage mirage no ya pa na ngai wana tala ka répétition ayemba ka te ba tala ka répétition baza tellement ebele mwana tanga ezate mokomosu na ozwata ya kotanga succès bende ba contrat succès bende to côté studio succès bende donc ba ndule tout oh matanga ya parisien ngai oh ba o calculer ba yebi ngo muta ba wanga na te wa eza biographie na succès bende après succès bende quand ata succès bende zalaki wengel pare uti poto eye na manda sikoyo vient na ya quartier ayebi ke moto na tika ka ayebi nga ndeni na beta manda wete wenga parite wenge BCBG 4x4 tout terrain OK tango manda yembi wenda tala usala karamini kana ima comprendre makala ibwinja abikenda kuna comprendre ngana sikoyo tanga na komo yema na kangaka ka manda wana siko na olanda ka nde manda yembaka malchance manda pe ayaki na bouton mo ayaki na ngo na obela comprendre bazo obela ti nga parce que na mona ka manda na musinga vie mo uti mikili mais boyebani pire vie na ngai mais ya ba AGP belete ba masaka ya quartier mais ozo boite quand même ti nga na otala pe ti vie na nga mais na ba yoka shock c'est wana kuna zongi na yoka shock na ba yoka shock tanga zo yembaka ba hermo nga na bwaka ba cri ya zo linga te na yeba te esprit na nga na yeba no simbate mais solo baka ba te tika yemba boni boy ko yoki mikili bien nino voilà ce que na zongi ce qu'on étape ya succès bende après manda longwa ke wenge ti ayo kende so mikili ba mimi na Saddam depuis tu ayo ya rakin yoke kotel na ngasi ko na wengel pare de BCBG te BCBG ya manda bayaki na manda biso to ki ba fanatique ya BCBG to ki na kotala sero ba mettre beta bomba ba Eliot banani comprendre na bet na doyeba na biso ba jibeta so ba yeba biso parce que to na ninga sap na ba we ba yeba biso parce que to na kindoki ya na ba email ya bango tu te email ya wana ko nanu te do wana ko te email ya nanu te ko te email ya nanu te mais email ya na hoye biso ndi na mwa yebile email à la presse koyo nga sikoyo to yaka kindoki ba forme webi kindoki ba forme biso sala na njili to memela bango balata ouais ba sombo quand ça peut ultime mikili konzo fin systématique à Roma couloir bana couloir boyebi ka yo sala na ba golf to sala ba golf weston to sala ba weston ba triple semaine to sala ba coordonner so ba via to se ba na ba sala OK vous comprenez ba ibe biso na ndenge wana timanda sikoyo ta oui El Paris nga sikoyo première apparition na El Paris muta mema ngai na El Paris parce que El Paris boya ki digeso oya mema manda na wenge oya mema manda pe na wenge El Paris digeso za pire massa ya Marie-Paul mais vient dans ce quartier grand prêtre na person mbote bisigoza prêtre de prêtre digeso no wana na ba les assuele ba vient nga duduni wa kufa oyi duduni wa baima niwa bani asalinga boye niwa bani atikinga na boye dessin Picasso mawa vous comprenez série wana ba même ti manda zo répéter pardon depuis tu aye ba répéter pas VDF na dépôt na ngiringiri sikoyo ta ba même depuis tu aye wala kuna depuis tu danger non a jomo zo imbaneti ay maneti de baba mais ayem daza l'éclairer à wengel pare to yepe na to yona banini to sali ba test wana dukure tellement ki mona ngiringi serwana ki so ba wana bato belo kotia nga pesko ba meminga kana mutu mo administrateur ga wengel pare mais na ko neti moi deuxième animateur na zongi so animateur na zongi so animateur papa ba ele na ngater mai bende to futa nga bien kuna okende kuna bana tongo tipo ko liete ozonga pe makolo o du frode na ba bis bani ozongile bende na bende succès bende na succès bende orchestre na oza ba contrat ba bravo ba 45 casier timba la moko banini ngabiti faut évoluer succès bende après sikoyo Jumu Marie-Paul aibeta na njili
babiso sikoyo biso sikoyo babi mutu abeta kaka po bokese tuna za ikona nga ba leader tu bayebi ngai na njili bamokeli ba vieux ba grand père ba tutu bayebi ngai ozongo pa timbala mo nga azobeta histoire na nga na bato ndeto akina bango biographie na yo na zobeta histoire les zino na makamamizi d'où vient c'est les zino mutu mususu otuni question série mo olobi ayebi c'est les zino te matali eta mso amona dingi dingi be wapi na yebi te comprendre na yebi siyo na sine wengel pari maripo la benga ngai na podium ayebi ke uta d'abord pas na ye mais ayebi ke na sala ka test mais maripo le second grand porte ko yebi londe c'est ça depuis tu ayebi nga manda yebi ke oyo danger pas na biso manda yebi oyo danger na mikili ba uti mikili ma yebi oyo danger mais alingite o mwana mutama ba manda bisika laki yango na linga ka yete yango na linga manda te ata dans esprit ma ben ande et puis ça na pa na nga moko te asanga pa ba master belé na ba sol baka wana ba viena na sol baka wana grand chanteur on s'arrête guitariste compositeur amasala e ba je wana webike ba mbala moko mari pa habiter esprit na ngesi mana petio a lever de moto beta na simba bo ba ayemba na yembi penzem nini oyemba o Ibrahim wa manda mutana ko ke loko wana zate beta to yokango Ibrahim Chamalando limbisanga na kolela papa intro yo salango osumba bilo wakati manda te nani Maripol place manda kutu bisika la biloko ntoto te sukete nino nzembo wana sikona kina chassa ko yebango parce que na yoka choc ezaki nzembo guitariste na somo oye anosala pa ba japonais azaki cuisiner comme de Gilbert Troquimblo wana ba témoin bazali belé so de ba za témoin evala de ngindo evala mala nkambe grand prêtre na pesi mbote bisika za yebiango bakindo se bangala ba yebiango comprendre bato belé ba yebiango ba maître ngoma jinto ya yebiango ozo comprendre ba viens biso ba toucher bon se ba yebiango nzembo na yaki ayemanda mema kona ongeli pale mabo mari pa bina ngokoti mouvement na koti na donc na koti te mena zongi yes ko pana lo koti menzo ok na zalaki déjà ayebite ko zalaka ayebite na zai mukonziti babombila kai apa na koti be ko kenda ngo ya répétition na ngai na somona ebende mbongo ezokota babondela nga pona kembi kende bo ngana tiko wana za sollicitation eza test te po bansu ba kenda osala ba test po bakota pour na ndokende ba na kenda tiko public ya wengel Paris e bandiko yeba ngai na kenda kana zongo suku mada kota mona ko moyi to andiko yemba siko to andiko beta siko na nini na Pont Kasavu papa vient te dire kinsa na Faubourg Saint-Denis to beta kuna série wana ngana yebi na tak chant ngana ke chanteur te na ki chanteur me na obwa bakri ngai titulaire na ngai aka dukure na Luanda na mona ki ya ofinga ngai na te so ofinga ngapo ni ba biso ngapa ko matoko mais nzambe bo sambela ke azonga ndenga zalaka aki vrai garçon courageux mais ebi ndako bwaka te mazaki titulaire parce que na bagwana ebele po guape contre na monde ndole obi série wana mona tak chant nani o JDT na wangal par JDT la danse Montana la danse kaka oyo Guillaume le Conquérant azali en France Guillaume le Conquérant ya yuyu wana siko ba leader ya Manda et Marie-Paul Manda na Depicho so na bayete batu bayemba yangwana na sima tokina Paul guitariste le ba kuma ba msuba kuma oganga onga guitariste wengel pari yo bi wengel pari bisike ya et banda yo yebi yo na lo ba ko kombonete yebo ga yebi makam na lo c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire tant biso to côté ba série wana c'est ba wana VD lo basse na accompagnement Paul na Alain Mwepo le dia na Christian Mabanga na solo Océan na drum série wana ya Zino na Maradona série wana na Mbunda ya Nodi Mbonda paix à son âme omoni ko kotela ngana wengele pale
na bwaka bakri na bwaka bakinga na kanga kande manda so kuna na el pari tant okota ki bakri no bano boko ça na idée bakri ngote na yebi bakri na bwaka okoni ya television ta moko te to ba quand même yaki kujana pipa tala batala kuja bazobanga mama c'est les Inoye bazobanga mama ruapele aye seri wana wow c'est bien kubandanga moyo kuzela pipe haya mwana mame so nini nzembo ngesi nini nzembo ngesi watanocha tanoka taka nzembo na se ndembo mone sili wana el Paris ezo régner roi soleil banzembo loka ngana moni pasi mingi na bwala ya imambo yo ngana za kote baninga mundele ndombe moto na aeroport njili banzembo wana wa banzembo c'est ça mina el Paris wana ngana na banda osala ta vocal moko te na ye ko banzembo se yimba madesha na bwaka bakri papa mokolomo so ni kamunini yango manda mona ngana lata danger bilamba ya ki avie Socrates maingaka wa poto Socrates bayeba na bango to so apesa ete na ebite manda mona nga bina longola bilamba wana ya la tango bilamba solo boy do la tango to ka poiso wango ala bidia po nga bela boy opesa bilamba na bina opesa te bonigo ta mutu boy ozo comprendre na bina opesa te ba mo manda ki président ashiliki suspension yoko ya ka soutien privé mutayebite ngapel ko na yebiga président na zo bank oyaka lisute nyama yo bona bwa longolinga wala tango na bwaka de abakrina dukure a privilege ka dukure kengai ndeko na ya quartier ya baba la moko na yiba bina o mona tam souvier hermo jo azo lingate na za na monde musique bien ndengeni aussi longtemps la succès bende brad wana ngana na za na yetu leki amanda papi Lumumba papi manda po manda kana famille Lumumba Lumumba ka wa grand héros bon héros national wala ba neve na o natali na kenda na ngana zongi succès bende vous comprenez tala zongi succès bende habité ngana ko za boyete roi soleil akomoluka na bando luka na ndokende ba na luka bo kese er mo wo ngande bende na kimia ngo na comme na ngana mo efongo na quartier 1 na couloir amune les maxi ya Vieux Roger Mwanangeli Pepe Kala zo ya kuna na ngono ke na pa Pepe Kale Vieux ando so ngai ona na yemba er mo pe na zo batembre wana mwana zana Vieux ba seri wana nzambala bana mokili mosimo bali moko serma ona pakira komo ngai te kotika ngai te mwasima kote na mokili atambola kana nzela atongala rangi na ye aza occupé seri wana wow ça c'est les ino mec d'ici natambula kana vie biographie na ba vie na nga ba tuna mumbafu ba yebinga na ba lever les rideaux tout ba vie na nga ba vie sakaneno vie sakaneno na yete so akenda wapi lelo na yebi ke mettre dona wana ozala na no mone makufa ba vie na biso ba vie ba arimu arikambo ba munzanzama munzana aliye krina ngaiti krina ngam na bimisa ko na ketalaku vie na zio ngo tellement ke na balara sali okese na ye kota mokali kuna munzanzama ayebi makamna zoro ba yebi yango timba la mo esali ke bon okomokuta na Pepe Kale na nokuta na Pepe Kale mais empire ngo poko to mona ba vie na ko kuna sous danger kuna kona moto ya osakana te na bando luka kaka er mo na kei biska vie de fa wa yebangai er mo na ke ba shock star série wana er wa shock star tikali ka vie def na vie det vie def na vie det voilà def de baba kuna er mo na mo okota exact ti ko bunda ga mo bana linga isiko musique comme na accro ouais na lotika pena er mo na tiki mbongo fona luka siko carrière er mo vis-à-vis anti-choc grand-père bisika grand-père ayebanga yango wana avant que anti-choc quartier latin nazalaka cousine na biso na za bomoiti lelo akoma osambela komone Rosette Kamono cousine na ngai apesi mbote bisika za ma cousine ma grande cousine apesi mbote azaka na mbali na ye moko boye na kotanga te
mobali yango na koloba kombo mais aza vie na ngape ya quartier lelo akomana mwasi mso na ba vie na ye bani ki chéri te vie na nga William Asendo William Mbumba yebi na Londres place ozana yebi ki tumona ye na ndenga mabete wana ba vie na nga ba dida bato ebele ba vie quartier baza ba témoin ba vie ba simba banane vous comprenez mbala moko isalike na koti quartier latin notamment na quartier latin Rosette na Vieux William wana série wana bakwaka te ba chef alaji ba Jean-Louis Manzungidi Jean-Louis Manzungidi oyebi te oh bana wana bwaka alu simba ye alu simba ma wana ngana simba ye alu simba ma manga wana mwana ansel bete bona tseka mbona wana ngana za na quartier la ba msuna ba yate o ba lo ba le nga quartier la tino na ba yate le kuta mabete série wana tuna partie basse aza na bomo ya ye bien tuna Suzuki Luzubu Olivier masa na nga kutotanga ne classe moko bato wana musuba ya sima bato nga na kuta kuna na bana mona mingi na taxan ezaki Suzuki Willy Bula des boules surtout des boules c'est na quartier à moi ka bossa mais na ebité ko bossa mais est-ce que na quartier la te umela ki opa na quartier la te na umela te mais Kofia yeba nga na ndako na ya bandal kuna ba memela nga na ndaka bandal ba oh atalako ok Kofia bossa na batute ayeba nga parce que ba beta na ciné cité 4 nga na mataka na kichaka na ngai na podium e courage kana mati ayebi nga ba no be nga talako série wana c'est wana yo kana ni Suzuki wana bana nze momo ani boye ani bolo belanga na yo kayo mama Suzuki ayo yemba déjà on se comprend bon faut vérifier tout dans la vérité à la presse koyo koyaya mbala moko manda tanga longwaka wenge bazo luka tenorisa remplacer manda babi akesala tenor akesala Adolphe Asa akesala na wenge bese jake na kosala ngabi man babi atane po babi apelaka famille frère to lia ka place mo to la ka place moko magri manwa na yenga na bayaka na ngate mais olela mutango olela i danger o comprendre po na oli nyamanda manda na oli ka tembre na ekibo moto na oli ngote mena linga babia na ki cool na ye na makamne to akipakati babia ki kota na quartier na wenge et simbité ce que simba so simbate to yebete ngana bise babia ngana ser na ngai moko boye serango ser kamono tala William Foba me babia pa yebana quand même azaki vedette déjà la quartier bokene kuna na quartier la tête bakene na quartier la tête bakene na quartier ya babia kota mbala moko grand chanteur bazuye ngasi koyo na tikali wana ka comme animateur mais na omona bakana ngasi ko na loko bakana ite tilo na linga bakana ite na linga injustice te ngai na linga na juste timba mo na kimi na ngasi usudi na zonga na nganjili ya anjili comme surtout wengal Paris susu e beti na kermesse ya biochimie voilà noko ba matanga boba boy e beta su mukoni voilà qui vient samedi mo ya semaine passée ya ba robeta su ngabi na ya semaine wana ba zo idéologie wana manda mkono ko mono manda obangsa après sikoyo semaine la ndaka wongel pare betité tout dans les orchestres ne beti vive la musique vive la musique redina vina vie beaucoup na nani siko bana njite ma ba binga courage bani na ba yo matakaka Célestino pour ngana na popularité dans nga blague te na popularité na chang Célestino sala ante ba mo papa ba benga mais mutango ba solo ba soki zolozena zolozena ngona na ngo suswa ante mamo via lisi baba zunga liboko ameninga na podium talaka lisi baba impressanji amema ngai vient ngai paix à ton âme vient ba mo ameninga ba de matin na podium to ina masa mo pe akia chanteur ma yeba na le bien te na ki Angelique ka masa on a bien siko na un grand chanteur pas yeba bien comme les tripasson chanteur mo ba ya na papa ba waze ko na ba ni ayeba ni pe ayeba yemba ata masa ata nga yembi bo hebi oh mambo le on a bien beaucoup mambo le tanga na yemba bo nemba nini o adia yanga na yo esili tete bolinga eka boni ye o ya lelo viatali
bokatana yango yo nzembo tango yo za mwana mokete tango nzembo ezalaka yo zalaka yemba nzembo mosusu na yembi te na papa na yemba na bo yemba na yembi yango tina suka bato $1 na le après mbala moko amina yemba nzembo mosusu na yeko yemba nzembo ya yebisanga nanga subisa bato yebisanga mwana mabibie nalembi koyoka bilobela ya bato nga nalembi ye nakasaka na motema awa yokeye banza mikolo posa tofandi na yo yakozangisa nga motema nanga oyenga mabanza mama nayembi na nzembo sako yokanga ngana kokachwa nanga wana va préparer une nouvelle écriture. Il y avait beaucoup. Vele valo ayekin. Vele valo akipiri vina ngai. Aye lukanga banini bana ye na imbela kema appartement na tambo le valo. Sikoyo bato bana oyema na podium mwa na yemba bongo ya kibendo. Bendo pompomi yake. Pompomi ya wana ba yeba na bien te. Après na sima na mona vie Gauthier Mukoka Ramazani. Vous comprenez? Ramazani guitare. Ramazani ga Rama. Rama, celui c'est Saint-Esprit. Babengi singa na Bobongo, na studio Bobongo na Kingabwa. Na bon marché wana. Na kenda pet. Na bengi sakio. Nani ba tokese. Ouais. Ba administrateur ba vie tout ka ba vie kaka quoi. Na kekuna boda. Sérieux wana ebita na koma kuna na nini wana tiki wangali pare ba kamunoso. Nzembo ya liboso ya nzembo ya ready. Badiamae bawolo na suite na sengi yose nzembo bolingo oyo na ete so nzembo badiamae o bayebi yango bayo kango na o répéter nzembo wana erreur na salaka yango balabake tango tambula kote mso fotika kititi nzala ndengwa na repa ona bingala mesala banzala boite vie beaucoup la tika bitabe bisika wana lié bakiti so na sebo so ngala muna riva bitabe na dama una nguba ente na da bitabe la kia via tiki bitabe ok via to mona dama zone loko pamba ente bango banga ba li yango voilà bango ba comme sango danser ente mamo yoko ya sute yom to li yango le bima pache ko ebisanga ko bimate zala na bi abalonga vego vengo na biyo na ko bambo guitar na longa na yuma mbesi na finga ba na kena ngai tana kena ngaboyo okende okesa ngo iko evolue c'est donc ba koko muya na okesa comprendre koko muya kufa que son âme repose en paix obi ke ba mbala mo na kena ngai okesa njoka ndi evolue ba koti ba studio ba nini ekemike na regretter na zongisu na succès bende kaka na osala nga okesa na nga bitiko tanga na sala bona lingate ba mise bakima songa na ke luka ba mise batikala kaka na ba masa no asirere wana za kaka so na yeka o praise fondé ponga no benga mingi fondé ozo mpa bamba la moko ale esalike wengel pare Yesu show Yesu kawana ye na ngano zo misala wana na kermesa biosimia njili siko ngala bina no kesa na lelo nde tozali awa to yemba ka banzembo El Pari banzembo to répéter ka El Pari poto lia bango banzembo to El Pari beta sino beta kia siko ba ba biga originalité nango El Pari ete mari pona ki wana yo ki bito ki banzembo yo gabi mais chanter wa sekino orchestre na benga na voilà eko sala siko ke Marie-Paul Roi Soleil a commis siko mobali ya grande sœur na biso quartier Frida Mouchi Marie-Paul a comme bena orchestre njiri elingi ngabra ngana sina na Frida Mouchi ka sœur na ngai sœur na ngame sœur ngata na boy bongo ya wonge pare beti bo babenga na podium mais yo zakino orchestre kimelani ngabite bo pesa nga suspension na pesa suspension Marie-Paul bi c'est les signes public ngabina ngabino manda mdapesa ngana revisai wana revisai manda mdapesa manda yo pesa abi non zaki voyou na yango akima na bité yem ta longola ngai pona bilamba abana ya ka shooter pona bilamba wana voilà pecho no beta ponga na no beta kroko ba no benga monsieur de crocodile
Kolo Kroko na kini Diwa kombo nanga les grands sapeurs du clan Wenge. Kombo nanga yana bana obenga ngai. Bandimino so Wenge Paris place bazana opesa bango mbote. Bango bapesa nga kombo. Ba chèque toi victoire. Vous comprenez? Nga do tambola makolo. Na luka makambo ke maison mère yo répéter wana na leki wana. Ba beti ngai mabe. Ba beti nga pena yankuba. Mari po batindi kara ba yeko zonga lobby TV loisa. Vous gagnez bon na tout. En tout cas, Oyo Eza biographie parcours ba musicien d'où vient les musiciens. Ça fait bien. Ba ba taper ma biographie na ba mais ba otu na ba mingi ba vocal ba sala. Mais ngana na bandi ba vocal te wana événementiel. Événement pour misala. Yo pno assez les ino, grand sapeur de clan Wenge multi voice. Au moment ba combo ba na changer. Mais ba massa msuta on tout dit ba on a critiqué ba on te ce sont des bons. Ce sont des bons ba ki kana ba combo na bango wana kaka. Ka ba vocal ba nini. Mais l'époque n'est pas comme vous changez. Ouais. Vous comprenez? À la presse, quand on est en Angaï, je suis en France en mouvement. Dans la zone du mouvement, il y a un coup de sikoyo, bateau me souple basali, au bakota sika. Mais le gars a zala été ma communauté badoye. On a écouté bango, mais on a reconnaissance na les doyens. Voyage mo banga bakende bona moni voyage mo batiki ngai. Na voyage ba tinga mais en même temps ba substitution bi manda longo Wenge Paris. Manda sala okese na ye. Okata nga sala ba musicien te. Ay ko luka. Nga tali ko na bite nga mo ko aluka ngate. Orgueil. Aluka ngate nga na bi Mais tu on sala okè nga ba longo le kuna me viena nga quartier na ko tiki pe bote magé ki bote mabe na ye, marqué orgueil mais okese yango. Aya na ye na succès bende awa, azui biso ya comme le rôle président. Biso to comme le rôle ba musicien na ye. Na proposé pas vie ba ABC pe simbi pe mazaina ba ministère musu to répéter na rompo wileri kuna na lingwala ata abando zo pe ba ministère musu to sangani me ngana équipe na ministère wa yemba lola ye so manda na olinga nga mo akomo linga nga trop amoni be nga vivio moni wana olinga nga teta il fallait fula nga ndele lo biso de okay danger pe njili pe mati danger mais ya sala ngota na osaka contre ngai vous comprenez? Wenge Paris que Armageddon ku se kende ki si ba ya ki ba beti dukura baby si po dukura mda baby sa album wala Armageddon na ba clip ba chanter makambu tukitoko to bani na manda to beta bo ba wana Wenge Paris kenda poto ete kenda Tanzanie ba tourna ba kota West Africa ba na Est noko Edgar na ebisayo to bani na manda bien Babiloko tout ils ont contrat il y a Brazzaville il y a FESPAM mandam da parce que nous avons président mais ngana ndo zana mingi na landela pe makambo na chef d'orchestre to ko na Brazzaville alongo nga chef d'orchestre ate jomo auto kufa na poto ayaki peka poto ça so ba 3 mois kufi jomo ma que son homme repose en paix alaki homosexuel pour ba PDT homosexuel aki homosexuel comme on est Malik c'est vrai qu'il est homosexuel parce que yemo wanda oyebisanga. Vous comprenez? To comme kuna bo manda zular bo ngala no za chambre bo po kangama na manda na université maringo abina braza akomolongola ngai ko tika nga po zular ngabité e simbate en même temps to bo Wenge Paris ko ya to mbaka banzembo moko ba ba je content ba yesu braza tutani kuna noko to ba ye braza boye wana vie na ngande na bona féliciter ka vie wana vie na nga chuke lomboto place aux aviez tchouké le mot en tout cas viens merci na au salanga na vie na ki diba na ngaka ya mukende na rata vie asala oni pour biso to na kine ba socia poto ba socia ba master bazo évoluer ngaso na évoluer kate nde na kufa nde na komata muta pusu ozo comprendre viens na bina nga petit yo ye na manda muta linga yo to ba membre pa el Paris ba ke manda linga ngate yo ye awa na kesa manda makole kayoti Marie pour la zone d'un hôtel Méridi. Oh, la bien sûr, le roi bien, roi au bateau, bateau profiter pas mais au fin roi le roi soleil tu t'appelles yo fin aye. Yonan. Attendez na bo ngana ko meka ko na ko bandate. Roi ko beta ngambata isang ilote. Père na ngai. Abengsi vietuka meminga ba Mirador amatinga danser moto la kani Mirador. Cheftaine ya ba danser, cheftaine d'orchestre. Amemanga banini ba
Maripola binanga Maripola kabila nga $300 on a monate pas dosé on a zwakate abizonga mouvement nazongi mouvement na étranger madana ngalo bala longa ta mutuga yo longa una mta papa ngao keso na papa ngao keso nzala uno okazwaki mbongo buna yeba place azwaka mbo parce que nga zaka neti burado na minute wa bana tala buna ina na yibe 2000 balles $2000 plus 300 Maripola pesa plus 3300 2300 na yaka na bato ya munene na manda tatu osonga na kano rapide na danseuse na roi yo sa bile ba saka na Maripola wa Maripola leader wana no somona noko concert boy manda ko beta wenge référence na wenge pare manda ba dire manda beta no liboso alingité o ya ko beta sim tala bato na brasa ba konta parler de congrès o histoire ezala ke o tabula ipa betaka o va pesa na mbote na mbilia be la boya ndula ngo ka événement ya mwana si wala ki des événements événement na nga na événement tabula na mbilia be ozo comprendre manda ebika na oyemba pa ne pona ebisete na longwe ayibika mdo akangi ba colère nene ngakanga bisika bomba imbongo ayibite ba isi ba yibaki noko tona manje mona no bana nga na moni pasi mingi na bala nje ba rikoko ya bula mbema na pesi mbote rikoko bisiko za oyebi nje mona banda kuna maripo manda ba ese beta na yo alingite popso do banda va maripo la kota manda ne okese ne buru ya yemu ga banda ga mbala mo alingite bon lo alingite ma wongal pare matanango a beta sima wongel pare tangi matika ata ngai bona maripo ngana moni pasi mingi na bala ya imambo yo ngana zak mane pechoza ndoki na bomi orchestre ténoriste ngai ténoriste po ya koma ali shooter ti le lo koma a shooter na ya critiquer ete mais na beta ka biographie nanga comprendre na ebisi yo ya ndule si batutu babima na sana manda obetela nani motote na dongola bilamba na ngaba na kena pa mari pa hotel lobi na ngoko zonga ta siko na ngambu ya siko ya beach ngobila sangwe kepo wengel pa na public ya osaka te parce que c'est les uno azongi na braza tana yebu danger bayambi su mari pa bayambi ngai Ebi à l'étranger, compte double. C'est les zino pili la moke. Et suaka, c'est les zino. Wana amunene boite. Dimi. Hamburger à poto. Kwede. Obi na ebiso ba na banda ba voyage. Pointe noire. Voyage à Matadi. Voyage bon. Donc mudabano bloqué ba voyage à ça c'est. Na kende bo na saba kende. Ti René comme ça ba njiri onga na contre-mande. Ok, à l'époque, tant que manda longa wenge, bisika to eba ne melia, wenge musique ya ko betela Cinécité 4 o kanga mala lupango na biso. Siko batanji la côte, mutoto longa to ko beta, non ngombe ba mena sa emeli. Pour anji so ba lingoto ba obeta yo. Bo ba mena sa emeli pour. Ba mena sa emeli la côte que yem da remplacer manda. Ok, mela kina massa ne moko boye, comme on a pas yeye. C'est pas un petit na so massa na foza. Arrive massa nanga. Si on a ce qu'on habite, bon, mais là, c'est mêlé, Simbate. C'est loin, mais il y a un quartier. La pas un quartier. Boudo qui me s'est mêlé, il mêlé à Ebi, il mêlé. L'habité, il mêlé à Bamoba, il était sur un boss, les selon le Bawanga, Bou Akima, Bou, Bombe mêlé, mêlé, Bou Akena. Pas sur les mêlés à t-shirt, mais on a fait la bien. Pour un mandat de la Tindarabat. Oh, un mandat de la Tindarabat. Vous comprenez? Si il met la créer relation tant qu'il n'est pas dans pas il créer relation makasi il met la première poto aya tanga zonga aila ensemble moi bakaki première fois na mon affaire na ndako emele na lubudi so numéro combien na ebite lubudi na lemba wana na epa emele na nova na premier étage bo apesinga na lela ma be na ebite ensemble oso na tikango wapi mais ya ono mona na na be emele na lela ma wiga mais na mikili ebiga ga ere moko tamsusu mais ce sont des gens à respecter quand même. On a respecté parce qu'il y a Mikili, la musique avant là, il y a Mbappé ba disque belé avant là. Donc photo la vérité, reconnaissance faut y aller. Si na voilà qui entre parenthèses parce que tu es pas aimé les wana. À la presse ko wengel Paris,
côté wengel paro tango na faire to yeba na faire tango wenge pene panda ta ba na ba intervention rapide faire ba no ya oluka ngai na kota maison mais ba okesa no sa okesa pambala Titanic ozo ko na mike ngana okesani ti ya ba zwa ka jani ke ale ba jwa jani kota njili ba lo ba mwana njili ka mwana njili te aja na mwana njili te ba tutu ba yebi ngaza njili wate atika ko lo ba kaza mwana njili aja na njili wate ngana yebi na yebi ke bon chanteur un grand chanteur na critiqué était mais John est un grand chanteur ayemba bien vraiment ngape a convaincre ngana en tout cas ça chanteur mais ça mon angélité vous comprenez si sikoyo papa wengel pari masolo bani na fansi penda mémoire okoli siko na koli siko na biya ba papa na okenda ngosuté mais na kidi ba moko boye so kimpini ngo bana oyela ngai na tala boye communiquer banakre ba vie ngamo ba vie Willy Fundu ba vie Didi Mvoma ba vie Deten ba vie Raoul ba vie ngayo nani wa soda ki soda colonel Nzapali roi de bête ba vie na ngato na bango na bende bani ba Sébastien totambola na bango zaiko yelongola ba misaka ba damo banani fo balongo na bi akesa ikodi o zaiko na kida na miliango vie josaka ebingai c'est que tant que pas groupe belé na tamboliko na toru makam na toru ba na sala parcours ko leka ba mise belé mais sauf quand na na ko na ba album ti désordre les gars na ba forme na no longo so na kimpi na kena ngai o comprendre pour nga na ko la place mo na papa bipoli papa leki na ngai bipoli fo motako barabara moko que son âme dans na otala pe série wana biso tu na ba yoka shoto na otala Victoria bango tu banoza na pango kanga na biso ba Kinkester ba bango tu o comprendre timba moko ba na côté zaiko ta na côté zaiko na sale test na nzeo moko mokolo ya lomingo otambwisinga moto tabasinga bataboye Jessica ya kinzembo ya vieux suki na ebite tu nzembo na mais vieux endo mtano yemba ngoto na koti pe oh mama webi ke bata na koti zaiko na bando ya pe répéter bien ngas ko na zo zaiko na esprit viva forme mona bana tala makoto bani bango me o zaiko wana ekuta siko na zaiko siko na kota attaque double fonction chanteur animateur na ekuta na chanteur animateur moko na papi cocaïne biso mibale c'est les yeux na papi cocaïne mais viens non pas ala igna no ba tiena ba mikolo pembeni na ekuta moni ba deyo ba lasa tuna lasa o ebisa yo ba deyo lasa ba msusu wana iba iba onte po ba yakisima comprendre mais onga na mona ka ki Willy Bula na moni si Willy Bula na zaiko pour na mona ka na quartier la te ba mu comme so nyoka longa be ngai soki likamni no so ba ko na ba ke ba ko sanga makam ba bi nyoka longa be ngai petit na moni nga pe na mo njeli mais bon voilà moni ba na zaiko ba no para zaiko ba na bo moni zaiko ba na bo mo njeli na kota te mais est-ce que yo yebe na makasi na ndeni président te yo yebe na makasi on na no yeba te so ya nini mais il a tibino na pese lettre na tanga lettre bona dia ba longoli ouais il est alongoli ngako accoutrement viva on est comme ça na yeso abi mais yo yo te ko ya net ba papa wemba moko boy ko lata ba shimiza milai banini abina ngabongo bo pani azai contre papa wemba te zaiko ya na bandenge nango il voit ute zaiko que c'est logique classe quoi classe ozo ba mais l'habité na ngo na wasu zaiko na zongo na wasu el pariga el pa mari por pa boya amate o yeli susu ena donc tuna er mo boye manda bango tra bade bango tu balongwe to tika tiko na ministère pina tiko biso tiko yo wala ko ba uti Tanzania ngara kenda Tanzania ti na lo ba vete na kenda te tango wana uti Brazza tango to uti Brazza bisika na yezo ha poa premier studio na kota na wengel Paris ezaki studio ya Meko studio Meko na comme la première pas John Misitu ozo pas nemba ko nzemoni nemba vocal mo na eba ngo sute vocal ngo yaki Jansi kinde de l'éclaireur à mituri salazino lingi bino mingyo
nani nana wapi maninga nanga nzembo vedelo apesa nga vocal tia na yimba su nzembo moko boye nzembo ya mutu moko achaka mutu moko abeta guitare achaka ngona orchestre mutu ngo kombo nani na bosa ni kombo na ye achaka oya kina ndako ya nanina ezaki kune Jean-Marie Molato nanina na kaka ngoma batu bayebi yango babandimi tu bayebi yango ozo comprendre ti na yo chape banzembo na wengel Paris nzembo na mama de Wilimbu la watko to emikili premier mikili na ngai enfin noko na nyo kwami na musique ngai na nyo kwami premier mikili na ngai tu as le 2 décembre 1999 premier mikili pe premier mikili on peut dire dernier mikili noko ngoda fi bilamba na def na opportunité ya na sala ba ngomi ba bena ba stade du 20 mai na kenda ba kote mususu manda telemi na simangazo orchestre na terrasse ça pena ba biki notre on a chanteur moko manda ana na suspension ye moko kenda ka moazo yate mo chanteur wa matanan na matabo ba ayemba Ibrahim wana yo ngai ko na nyata Ibrahim chamalanda ya sukaka ngala zoken yeyo tarakin bana kindi baza abandela anta ba mari pona bina bombi ya bandela moko manda matabo manda bima ozoko bande na succès en tout cas loko wana betaki entre parenthèses premier mitoto yebi ko mikili ya liboso pe asuka première mikili toyaka détour ta fo balo ba pe mamba détour toyaka détour premier mikili premier mikili toyaka détour on a do beta parcours premier groupe toyaka ngai Vedelo Delo bass Vedelo bass na ba master mosusu na Marie Paul Yemo deuxième tour ba obayaki bango ba yebi bino mo boyebi boloba ba yebi ba deuxième tour ya ba risque oza po tikali po troisième tour ba yate ti lelo ouais ozo ba oyebi to ye to betandule awa na LC c'est roi na LC bele ba yepoto mikolo ba yebi LC te bande te na fingi bino te me boyebi na bino te vérité ya moi to betandule na LC to andi ko betandule to ke Londres to ke Autriche to beti na Belgique na Belgique na salle noble wa ba Richard Luemba bazawa ba Richard Luemba do cadre nga ba bienvenue ba ba like makengo joyeux anniversaire like makengo na pesa ki yote me na profiter na pesa ba master na nga ya kati like makengo azalaka secrétaire ya fan club asimba mbongo ya fan club ya succès bende makima na mbongo okima na mbongo na kanda ya mbongo kima na kese na ngai n'importe quoi heureusement na kese on a simba kiste bon on a simba kiste mais en tout cas donc to ye awa to bandi beta partout moko boyebi ka ba défense ndenge za donc to ya awa ngai mutu aliboso na pour avion ba benga c'est les ino mata na avion poso ngakini te na so ngakini te to yemi ki ya mikili voilà premier kill to deuxième premier mikini tala premier mikini na deuxième pas ngeza na te bana yo ba masa mse ba biki ba ya ba mikili belé mais ngai na sala ba voyage na Wengel Paris pas plus de 4 3 voyages kana bakini wana banini ba ya liboso mikili tikali pe mbala moko ya mikili ya liboso pe ya suka tana comme na mikili ya bato yamba biso basakari ba babaso ba yebi ba vie Denis Mulamba bon alors mec d'ici tant sikoyo o tikali na mikili après tokinde pona ko gagner temps na biso pona ko chita tant ngana tikala na po ngana tikala na volonté na ngate viem da vie matiki bino akili yango na dog na okenda ngana vie po ngata na ye a idéologie njilu ya bala njili idéologie chango etikala chango donc petit loi mukanda sanu sa masoro kenda ka boulot ngana ya otaki misi mais comment ça fait que mec d'ici VP aza awa comment ça fait que ti sikoyo ozasu na mouvement na te yo osala siko makamno na ndenge nao te yo kaka cité ya wana zo yebisa yo ti tant ngala totikali avia kekini pour renforcer ma mosusu ndeka kende kini biso na sima awa go vanda pende ngona attaque musicien attaque musicien na go vanda bongo te na no kile wakayu na ngalo ba vérité na beta ba préparation de commande na be chafaudage kayu na mona kayu te so biso ngato ba lo ba nie kuna na beta kuna kayu ya ukanga ba nia na 5h na nino na cimetière à Pante na beta ngo on a deux chaba ukangi na 5 niao
na bakata oui banya balonde ngana betango munzula bina mutabutu ya wana kama bato balukula ngamba ngana munzula mutabutu. Bon, mec d'ici après les martyrs. Te o sote kutu. Tala tikali ya wa muziki banina ba muziki ba karaoke banana o bandaka wana vie caché na ba masa wana tanga tri persona vie popolipo ba sala ka orchestre mo awa ya 500 ya 500 bon to no le kale kana tsoka ponga na to boule pina ba monte na boule na no fona no kayu fona na mo position pour c'est wana le seul musicien qui na BMW na W ya mystique na poto ba musicien mtuna mona ngo makolo na zo leka bango ba kara wa misa quartier de la terre o sukinga nani na leki ya makolo comprendre fiera nengo na zo mukanda ponga na parmi ba mission ba zo ba mikanda liboso a part ba misa academy be na iba na ba ngo na te ponga pa ba mission zo na occuper ba ngote ba faux chanteur na mona ba faux chanteur ba ni de comprendre. Bon mec d'ici to gagner temps. Bon gagner temps na yo siko avant les marquis série moko boy na ba te so kopa nguta abi na no beta ba fort na tika ka esprit fort pongai so ba landele makam na ona musique bien te na na koma saper ponga ba saper anjiri munandi maganga ba saper a changu ba saper a solo ba to ba niket ba yaka ba to ba kanta yala la wana ba to ba banani ba comme na Cyril Kina fumu abile ba to ba Didier Mayabu ba grab ba beta ba de ulilwa tina bo wana ba Martins Masinga ba tulwa Martins Masinda do ba lokwa ba Makengo Bwens ba grâce à père bengat ko sero na yena bula sap na bule mikili sap ok mikili faut payer pe chance ba via idéologie ba via so ba mettre idée ba via visa makaya ba via so ba via Robert Zipati ba mec ici na solo ba pesa ngai boule ke foso bantoto ngana pe bantoto atamni balé na njil blasere mais na lobango te na tina na lobango te ozo comprendre parce que les vie privée entamba mo ba maître John ayo bien on maître John double one ndi wana maître le mabe double one maître John si maître John oui maître John Moïse ayo bien nga bina nga non petit orchestre mo jo fungwa awa il faut ya vive la musique à tendance en tout cas faut ta image wana ngana beta Zénith na papa Wemba tant papa Wemba bimi boloko ouais tant bimi boloko na beta Zénith 2004 na beta Zénith na papa Wemba comprendre boluka ngo beta ka sortie à vivre la musique à tendance au mona c'est les îles bamba lu yeka yo mona ngai wana oyem na ebisi yo vivre la musique à tendance mais vivre la musique à tendance on a écouté ba massa pe ba grand chanteur na kuta Serge Mabiala nakuti pe nani oyo Gejo Star faut nous appeler Gejo Star on l'excelle avec Michel parce que c'est un grand chanteur d'accord nakuti ba Gejo Star nakuti ba vie Jojo Baïke nakuti ba Oma nakuti isusu nani nakuta ki mais ba faux chanteur pe ba la mo ndam chanteur roi Mamale oui Mamale na bien faux chanteur te na bien nakuta ki azane chanteur gaka nakuta ba to belé nana nisusu ba chanteur ba gi mo belé. Mec bon. Ici après tendance siko to tendance ba ndule sidol ba masa mususo nga na mwana wele na ele pari na koti bango bulu bayaka mais ba na bonde ba salaka mais ba musu ba kota pe fiti bon ba nini net ba fitor ba rebile net nga kama mwana mutu mwana nga sa album ne fotanga ko ba serizine pour nga na zong se réponse pour album na ko zong sa sur réponse na mutu na so bo nga na finga mun na ko finga so mutu te na zong sa sur réponse na mutu te siko na comme na étape ba ba finga na yo pedondo comprendre na enfin mec d'ici a changé na ko finga le susu mutu te parce que ba mas de belé pe to na ba motam suna na ba combattant ba bisenga ke no masa ko finga le sute so ba bisenga na maleme na yo comme na Britannia na ko yo ate to ki ni pona ko citer mec d'ici a comme na les marquer na comme na les marquer na vive la musique na studio pas vieux sec bidens masa mo yaki na nzembo na eto kabula mo biso depo ba nzembo yaki belé masa na côté na esprit mabe bu ba kosenga makambo nga na finga papa Wemba nga na finga ba orchestre banini ba révoquer ngai lisolo na obete mo ngo mususu parce que so na bete no ba to ba kata na ko seka na ko beta ngote botika na posa mais na obeta voilà webi bamba na mongo na yako yoka ke naka Serge Mabiala lobaki ba mo le marquer ala ba tanga epe kombo na kati
tolongo vivre Serge Mabé alongo na ndenge na ye nga pe na longo na ndenge na nga oh qu'est-ce moi ça bien nga ko massa na bato na tout faire faire ça mais massa ya na yo na le marqué nga bia qu'est-ce la bino ba matirita ba na meke bo bunda kuna abi yaka jumora na côté ya Méline Montant ba nataka massa moko boye ki na japonais japonais na oh ya donc ne ça nga japonais japonais pas to beta na pe na kala pona bo sala bet l'étape to beta na tas bolingo ta junior ba bia mdana me manga kuna na côté ba limité kuna ba funa oyebi na biso ba na koma kuna buna muna JDT équipe Mbimba JDT Bill Ferre Bill nani sus Serge Mabiala te Serge Mabiala mona ga été Rabi ayaka sim Rabi na guitare te Rabi pe na mona ga été tap sur la mona ga me na yeba ga na noté na moni ba papi mbonda na moni kapangala Caps kapangala mutuka munene gadrumer oyebi ki natala su natala bona na mona susu boy japonais yemoko na bi c'est bon écoute l'équipe est ça chaud ote musu ba bandiki songi songo yete ba JDT JDT yebinga bana o ngali pari soka bana o yebanga na yebinga ta mais yebinga JDT atkabino o yemba bien JDT bien yemba bien JDT ko bien yemba bien molopo na pese mbote bese ko za Jackie pour ça vient na biso wala ba massa ba Marie Paul na ba wera amkolo ya mais on dirait pas asa mukolo do faut respecter batabo comprendre ba mamobu fera bina ngayemba oyemba na bandi be koyemba ka nde wana sala nga test na parce ba yebi yo déjà ba batala na bando yemba fera bina nga fa yemba ka fera nda nga personne yemba na le marqué bina ya fera na JDT fera pendant le premier position fera nga ko wanga atala lo ba so ka liaka nie so nini wala za makambo ya mukili fera tsenga ito no bo ba administrateur ya ki ye JDT na Bill na japonais na sima ponga ataka na japonais po japonais mtana okumbela biso ya te wano yema na mimishibas mimishibas na pese mbote besegoza ti Mabiala pa yona tala kwa wana attack it na masa moba na yema na quartier la tete nyoko na mete banzela ya njili matete wabo komi yo Ferre Bill Mabialos mama na attack champ ya Jackie te ngai na champ tala ngona première sortie buta lukango na ocha première sortie ta attaque ne ya lo baka stocké ngai pardon Ferre ngai Mabiala JDT wana ba chanter reconnu ouais après ba chanter monsieur bazalaki ngana ebi ona ebi varai monsieur wana bon bagna ba chanter ga nde wana après na ebi na simato na météore ne va kofelo mi na beta ka danger comprendre et tu as un danseur na biso po nani Toms na mon frère Hervé Hervé grand danseur donc qu'est-ce qui complet papi mbona na mbona somo bongo kapangala somo qu'est-ce qu'on a dans ce zalati lelo ndebo question je bimate mais qui bo konzinde mote boma ki ndele bimate ngaba na bitina bakabwana te parce nga za ko sala na kina mokanda na kenda ko yemba makamna bango ba confiance na ko ba vocal ni osalaki kuna tanto yo kota studio to sali miracle miracle Serge Aipsen bosaki to sali album al bosso le marqué ya suka pe yangwana miracle ponga la continuer na wana faire ouais album asuka wanga la continuer na wana faire bosali miracle le marqué panzani faire que ça mouvement na te faire ça mouvement te mais à préparer album boyo continuer na faire ndé c'est là que c'était zana émission de yalaki pour faire avec camarade nanga personnel na no privé ma amna biso nga place tout faire ça so faire ya na côté au moins tout mona mais par rapport à batu mususu mais comment ça fait tisi ko bomona na sona faire zela kasina to ko koma ouais après c'est quoi ba premier album de Sal le Marquis miracle il faut qu'on le bosse na sala na 100 kg na 100 kg 100 kg na le Marquis bomo inanga ezo tambola na makila maya makara baskale pasi bidisolo binini na souffrance viranga Claudine Mavanga Sara oki vocal wa na sali vocal wa na sali moteme ezali lokasa te vraiment pongana kama ya tikala ba prete olelo na parc général et puis ilwangomba
nani nanana abembila na Saint-Denis otalela ngali kambo yo mama munu weye wana na ko sa sur vocal na nzemu mosu tuyema na fereka ngana fereka na JDT nyonga papi kenzo defana mokili ya se nazongisa patakutana na ika na sa su na nzemu moko ya japonais ngana mlesa kene na ngando ta Canada luka kikala katerna komirango komi kalangisa ba tenor wana nyoso c'est moi vous comprenez ti ta les marquis ba nungu leki songi bandi oh JDT leader oh na ngone loke pendant orchestre kibukonzi oyo lobi parce que Serge oh ni oh kibokonzi bali kibokonzi nga d'après nga orchestre les marquis ona yangwana ya le ya fere les marquis ona ya fere na ndenge kimutia mabete na ndenga bien il fallait de faire za na mokonzi na biso pour batiaka mokonzi o aza na compétence bakota mokonzi moko aza compétente comprendre na fingi batu musu te mena ndenga boulot pe na nde alaki à part nga na administrateur te na administrateur il faut batia faire bu nga pa na baluku na pe faire mamoko ba ke ne quartier la te au moins no bo mai mouvement bien faire ba jouer ba mo quartier la te ba akei bil ba mo asu contrat na ye ba ke ne kin to tika na JDT to yemba na ye me ko yemba muke me JDT alinga ye chef wa bien ngala chef ye bon bwego to la musi yaza ki sondo na suta ba ona kenda na ngai ndeko na nga tango le marquis et sili wana et le skufi nango les marqués ko to tika na JDT zo simba nango te to kende boyo rien zo simba te ba école ba clip tika la zo simba nango te faire un album na ye avant que akende quartier la ta do négocier déjà faire un album na ye papa faire ego sala sans interdit et on écoute les gars après quartier la te a outi quartier la te mo na ba na badi ba bulo ndeni denga wa ba bude faire ngamba mo ba to sali sans interdit oyembi a sali sans interdit ngana accompagner na yembi na zo la rien mais bon et là ba kanda yango na ngolo na zo rien mais et ça la succès na yemba ba likolo kako na sala na le marquis ndreka le marquis na sala ba vocal ebele ba vocal ebele d'accord après na évolué na nganga moko na bani libulu manzengele ko yawa c'est ça mabe libulu manzengele moi ba vidéo na comprendre japoto ndenge zala japoto donc moi je suis un mec d'ici donc il faut que je me comporte comme des mecs d'ici comme des enfants qui sont nés là jusqu'aujourd'hui je me comporte comme ça vous comprenez type bon jusqu'à nos jours tout ça na biso to continuer ma solo après na comprendre que ah vous avez distraction il y a pas distraction donc il faut que ça là on a un engagement mec d'ici en parlant des combats mec d'ici en parlant des combats c'est un truc tout qui aussi ça on peut peut-être pas à la fin comme il y a ça combattant vraiment pour un peuple mec engagé te wana na osala wana na osala mo na bien parce que bato bazo zelanga na lobana nu ba yebisinga trop makambo yo o ekoela kinga bandeko na ngai na poser d'abord question avant expliquer bateau mec d'ici a été agressé non j'ai été agressé là je vais parler ça mais j'ai tenté pour m'agresser ngai parce que ba makambo ebimi ebele ke ba misu ba pesi bango ba mbongo pour ba éliminer ngai babin na ngai babin colonel Odombo na Pacheli ba lycée Ngando poani kaska bato la gouvernement wana bato bomba bato ba comme na suka lo ba bomba bato ba comme na suka wana ba informateur na ngai ba formateur ba kota na carte informatique o ba zoka ba direction aner ponga ba Facebook na ngai nyoso kwaka ba landela ngo mo ba bomia mais ba kokwa ngo pété na chanson na ba bomba na changer ma mambo systématique vous comprenez donc wato olobela ngo kuduti na oloba ngo ba na mission mo ya propre mais na pesibino na koloba banani yango banga ba akolobela ngo koloba yango combat bosi na koloba yango to yebi de abatu na kata combat ba infiltrage comme ebele mais to kolemba te to ba nozana ba marche no to kozala kaka na nako yembisa ne na yeta mutu abeta nga mbata wana na zoka ki makia na ngetangaki na to ebiso ne bandele mission oyo biso to bana ba teke to bana ba umu vous comprenez
ngai so obeta no bato bambata obeta bato bambata mais yeba ngo obeti ya suka muto asuka obeti mbata ya suka obeti mbata ya suka parce que moi aussi j'ai mes amis j'ai mes potes ici ils ont entendu ça donc muto aleki muto na relation azate so yo kwa na fa o croire que yo za danger na so ba discipline na le kuta bo sa so ba nini mais yeba ngo ke na ba massa ba ntika ngutu ya mboko ya danger ba cousin nga ba awa na koloba ku ba kombote parce que makambo wana nga na intellectuel tant la fanda na lobelo ko tebi oyete so démarche nda na sala dossier de la brigade criminelle dossier de la brigade criminelle mutu wala bazoki carte d'identité na miyebi et puis so bazaki na batu pardon so bazaki na batu ba otanga bango po baza ba infiltrer na nga na loba on sikote mena ko lobango dossier de la tribunal à Bobini na avocat na maître Paul Djunga to landela ngo déjà mais tu vas me payer beaucoup nga obundila mboka na bosolo batu ko bazolia bambongo aboyongo na boto yo ko agresser ngai olo bakinga na finga batu est-ce que nga na finga ka batu ba peuple o na finga ka batu na nzela bien na finga ka batu ya pouvoir so yo na finga ka batu so kotela batu ba tindio donc on a mingi ta koloba on a mingi ta koloba dossier et ça dans l'état voilà dossier dans l'état na ma papier tu na ko la so ba plainte ba kambuto ezali po ba moda ki makila na ngande etangi. Alors pour finir voilà. Mec d'ici na kolobango do ba mama ba papa bandeko na kolobango omoni ndenge liwa oyo Rosi akufi yango ina loba liwa oyo Rosi akufi ngai sanga passe na mutema epesa ngai posa kolela na longoli pina chapeau que ton âme repose dans paix notre héros national. C'est toi le héros national, Rosi Mukendi Chimanga. Je ne savais pas qu'à Kinshasa, il y avait aussi des combattants comme toi, intellectuels. Nous rendre hommage à la famille. Nzamba Sunga Bisoto Zamakoki ya bien. Bana wana, photo longola wana gisata, ma famille na wafuba longola gisata pour na danger bazanango. Il y a batu kanambe, ba médiocre ba luka bango. Donc yo sala batu pasi mutema pasi. Ngaso na kiona ndap tsumu kola onde ba betike masas. Na mitemo to na onde ngapela ngana kufa na ngai tala ngai ka tombeka ba mikolongo ba beti Rosi masasi ngape ba menacer ngai donc nous sommes infiltrés bande ko na ba combattant so moni ba zo ni menacer moninga la bino combattant bokota kambala moko bokotaka na pesi bino torte na pesi bino faute pour ba kidiba bato wana na yebi ba ona bilongi na pesa bino occasion te na yo surtout yo le premier au betaki mbata na pesa occasion te mais yeba on makambo ya na l'état makam na bien protégé na ngunda na réfugié tant o betanga bato na tendance nini et ça menace de mort donc na mingi na lobe ba mama ya combat ba mama ba combattant nyonso na monde entier na pesi bino mbote tuko lembate ata babomi biso ya on a lobi ke au moni jour ba beta Rosi masasi jour ngape ba menace ngai donc nous on est ciblé biso to bimisa bilongi na biso boyo kela biso tamawa to bunda pona mboka na biso mbo ngo kombe ba opeso ko ya ko bomoninga no Congolais to zo bunda polo mboka na biso za la bien yo ngo boma ngaka likola mboka mo ko lia combien de jours o lia combien de jours surtout quand ça ba combattant le roi ba vient biso ba Albert Mukendi bakei que son âme repose en paix bakunda ki ye na uta omona bakunda ki mais biso to na makokite omonika nde to za boy ba misalo to zo bunda wa okoki ma musala te de ceux qui musala ba misalo biso sala ba olongola yo et puis na rendre sous hommage que son âme repose en paix mon pote Jet ba to kuna zala ikutu parce que moto abetaki ngambata wana so batinda ki pona za na matanga Jet te na ebité mais makambo za na l'état makambo za grave so yo mona obisa o makanda ko landela o tina suka nga babeta ngate tuna Marie-Paul moto abeta Marie-Paul mbata abeta Marie-Paul mbata Marie-Paul ayebisa ki obeti mbata ya liboso pe ya suka na vie na yo donc ngapo beti nga mbata za mbata suko beti nga na vie na ngai donc longo na loba na lakele mutu mabete makambo ya na l'état na kolobango bien mais héros national le peuple gagne toujours Rosi Chimanga bandeko to sunga famille wana papa wana mama ba père de moi na bango tala ninga tiki bana na yemi bale na mwasi na ye souci pasi zo sala bato mais on a lo bien on ndam na lo bango ya bien ingeta
Merci. Nous étions sur www.visionnewstv.com, la solution à tout, nulle part ailleurs. Ça se passe qu'ici, c'était les mecs d'ici, c'est les Zino à lobby biographie et carrière musicale avec notre émission qui parle 100% pour la musique. Que baba no le baba biographie na ba auto ibaka d'où sortent ces gens là parce que ça tenait à lelo ndenge mo le bako ya ngo yo soki chana boité donc boy ba biographie ezaki vraiment très très important ya koyeba bato bazo utela wapi. Alors et puis na katio malobate Edgar oyebi ba combattant monsieur balingaka ba se comparer na ngai za nga artiste engagé donc faut comparer ngande mo na ba Boketu na ba Alpha Blondy ndenge moko na ba artiste ba bundila mboka na bango. Okay. To boy ba hypocrisie artiste moko sala na gouvernement o wana lo bake o je suis réussi non to linya ngote botika molimo arosé kende bien. OK ozo comprendre ba artiste biso photo ya elle mo ba comparer biso lo na ba Basta Congo na kanti oyebi artiste engagé wa bundela pona mboka na yemba pona mboka na ye. Okay. Donc elo na lo bake en tout cas Keba mais je suis prêt. Cette fois-ci, je suis prêt. Moulaye ko saoté. Donc je suis prêt. On appelle à Moubala Moulaye, on appelle Moubala. Donc nalobi boy, pardon, nalobi boy. Ndeko nanga, tu vas bandeko. Mais so comité na point au toucher mutanzoto, eza suki ndeko te. Donc oza na tendance à mabe. Oza comprendre et puis to yeba ngoti na suka na ndenge te okena na tribunal. A cause convocation à Zéanango. Ok. Donc, et là, on a l'obaya souka, pardon. Bande on a mis sur place, nous sommes télémi. Boké, on a bien filtré, surtout ma tête, nous sommes ciblés. Frère Nangamoko, à ça en informatique, a outil pour découvrir que bâtir 36 000 €. N'a pas le bango, bâtir 36 000 € na bata aner, na bata kanambe. Babo mangai. Bamdeko, boyo qu'on plate boza. Boyo kango. Awa Albert Mukende a koufité, évitez sur bâtir Keni. Mukolo na tentative wana ya ko menacer ngai e ko za pe ba bettinga pe na kufi ay bokundi ngai le kina ngo ande ngwana ay po oh je suis Célésino je suis boy na lingi biloko wana te je suis prêt ba massa na nga tout baza presso boye dako bo ya soute partir ma moyen pour na l'état donc ming on le bezate la pesi ba combattant tout ya ba Afrique du Sud partout. Merci. Le peuple vaincra, le peuple vont gagner toujours. Ainsi que force n'a pas si on botte le peuple gagne toujours. Tozala qui na www.visionnewstv.com la solution à tout. Tina Matanda, Maria Quadra, Mami Matanda, Deborah Fatima, Jaël Mampouya, bon, Sarah Martinette. Sarah Martinette. Lanette Katanga, Christian Falings, Michel Senté. Sarah Martinette la gendarme. Sarah Martinette la gendarmerie. Yango, merci.